bande proposons la biso donc ikomitango bayindo toza lelo donc les DJE toza na tango ya bayindo toza na messager koko kikulu toyebite ako expliquer biso les DJE date oyo ibanda depuis 1900 et quelques mais toyambi lelo expliquer biso bonsoir. Bonsoir, on a le plaisir trop. Il y a le monde entier, 510 millions de kilomètres carrés, Ndenge, Mboulos Kimba, Malaksaki, dans le nom, il y a les polos lancés. Donc, les deux avaient les DJE, et ont organisé ça, on a vu ce bagno comme un temps de l'aïe. Donc, on a vu comme belé, mais Holanda, réalisation, il y a maintenant Ndenge Roleka. Donc, les DJE, ils allaient. Journée à bénédiction, puis aller journée au toujours bien il y a changement de fréquence. Voilà, donc journée à bénédiction, la journée à changement de fréquence. En tout cas, tu es beaucoup, mais la bande de go, bazol en biso, bazol a besoin baïba, mingi ko ça la organisation au Maroc, ils a facilité. La évité comment on s'en sortir là. Bon, organisation nazaka nga moko te ba tout temps balanda nga esengeli bayeba ete nazo travailler na bandeko bazali tout étendue de la terre 510 millions de kilomètres carrés Suisse, Canada, Londres donc eza penda administration mobimba evandi na siton to sala manaka ya fête boyo kape baninga ko basali bokasi ke biso nyonso to vanda to sangana isusu pona okanisa pasi ya mama Kimba Vita wanyo kwa maki depuis les 2 juillet 1706. Bon, merci Coco messager pour émission na biso tango ya bayindo donc komi tango ya bayindo mais la bande ko bazola na mingi ba otuna balobaki mais tango ya bayindo et la kisini ni ko mudu so mona zane chrétien mudu so mona zane musulman na éviter ce que tant otoza oyo ezani. Bon, tant que bayindo lingo lo bage mutu mwindo siko lingo démarrer activité réelle au Nzambachaki na katina et puisque depuis le 2 juillet 1736 Mama Kimba Vita ici patro ba bien kazaki muyaka bamindele otobenga lokwa basango ya protestante na ya catholique bakangaki pe batumbaki moto mais esprit na yone mataki na sanza donc ningo ba keso lelo bamindele bazolo ba biso histoire des planètes bazo bomba ba secret puisque bazolo la biso visuellement makambo mususu mais na réalité et sengeli mutu mwindo ayeba pe ba secret ya ba planète na puisque toyo sala constat ya koyeba ete Mama Kimba Vita to batumbaki na le 2 juillet 1736 esprit na yone kenda ovanda na sanza ça veut dire pour le moment yem to gérer fait fondation ya bana nyonso o bazo botama o mwasi azana zemi ebage bana wana nyonso ba botama bazo ya siko na maele ya sika o to bengi Mama Kimba Vita nakati ya moi ba esprit ba koko na biso ezali nakati ya mpepe ba esprit ba koko na biso ezali nakati donc tomba lo ba planète ezali ba siège des esprits lelo siko to expliquer ndeni mutu mwindo akozonga na fréquence na donc makambo tango ba indo ezola tsabiso ke mutu mwindo azozonga siko mobimba ya makambo na puisque makambo o tout ozolanda lelo ezali mode de vie moko ba pesa ki biso e yaki na colonisation depuis les 3-5 mois 1491. Merci Coco messager Kimpolo donc na bande ko bazolanda biso to rejoa pena tamingi te ko kala mingi te ko pesa biso discours donc na tango pena ba indo ko pesa biso discours to yoka mais organisation légale ndenge il faut to moni ba place sur les vite ba subaye ba suba netka ba respecter RT na éviter to organisation ne eza moya otenga ko lobani bon organisation ba ko ko za la otenga mate sauf que to yebi ba congolais na ba emploi du temps ya ba mboka oto za libanda ba panier zali bana bazali faut occuper dans l'occupation en date pour mettre chaque heure exact 18h30 bandio yamba invité pour nous démarrer 20h. Donc ils ont pas manœuvre il y a biso ba congolais ndenge ezalaka mais kala mingi te baninga msu bazaza libanda bazoyaka soki to démarrer maman programme puisque lelo to loba mukuse mais to loba makambo ezali valable pour na mutu mwindo ayeba ke soki lelo bazobetela makambo etali planète lune esengeli ayeba esprit na nini po ezana kata lune nde to bika na kata lune o to bengi sanza biso to se retrouver na esprit na biso ya fécondation na kati ya po ba benga lokwa planète Mars mutu mwindo faut ayeba planète Mars ne ezani tant to loba planète Vénus que planète Vénus ezali étoile au bomoli ba musulman ba tia na mosquée pembeni ya sanza étoile où ebimaka na tongo na 5h30 ba bengi yango étoile de David ba biso ba bengi étoile du matin mais biso siko to etola tsapolele que depuis 1887 na le 12 octobre tant Mboulos Kimbangu amilaki saki na poisa na bomoto otozali pour la deuxième fois et il y avait des étoiles filantes où bande ko parcourir na vitesse ya 3600 km/h
Donc biso ce que na puissance wana relaxa ke ba koko na biso bazaki na puissance ya 136 étoiles. Nous devons dévoiler tous les secrets cachés de l'humanité pour nous délivrer mokili puisque mokili ezokende na otozo benga lokwa shit total ya makambo ya mabe o bazipelaki conscience tope bomoto ya mutu mwindu lelo bakoko otozo ba lokwa bandima ekonyo kwa ma elingo ba délivrance on pepe na bango et ko fongola conscience na biso ko tomiye ba lolenge kanto sengel toza. Si vraiment un grand merci hein, excusez-moi na bandeko bozola na biso tokomi presque na suka mais tolinga to balancer bino ba image bola na ndenge koko a opesa discours bola na ndenge ton na biso ba indo elingi ekoka parce que déjà kokaki na ebité koko ba ndeko bazola la mort réveil okolobani ni pona biso ba indo mon message na ba indo des messages to opesa na ba indo esenge ba indo nyonso ba yeba ete mokili déjà ningani eza isuli kambu ya kotatone te puisque bana ya Abraham bazobunda bakomi kotiana ba bombe bango na bango na si bozoyoka Ismaël na Isaac na kata ba mosquée na ba chrétien bazotiana ba bombe pe bazoboma bango na bango donc biso to ko Jesus na likama ya liwa wana te puisque utakala mutu mwindu anyo fami tolobeke makambo ya souffrance ya mutu mwindu eyebana ki depuis 1885 tombe bazalaki lisanga ya Berlin pona okabola Afrique mobimba mais lelo ko biso tozobeta lisolo moko ya kolakisa ke depuis le 26 juin 1706 Maman qui pas vite ici pas a dit prophétie que zo mwana na kata zamba tant ya zo mwana wana basango balinga ba zo mwana ba ki na Rome pour ba identifier mwana wana puisque misu na ezaki pour éclater comme rayon soleil maintenant ba ki ko zoyer ba kangie dans le 29 juin 1706 ba tirer na cour ya ba missionnaire catholique le 2 juillet 1706 ba tomber na ngomba ye vuvulu. Et moi, je suis là pendant une semaine. Après une semaine, je suis là pour poussière. Il y a nous autres, il y a maman qui pas vite. On a des gens qui travaillent, on a magie. Mais moi, je suis après une semaine, je suis là pour poussière. Moi, je suis sous canon et pelé zikisi bango sous mon bilongi. Donc, il y a des gens qui sont là et c'est un sa conscience. Puis, c'est autres qui sont pas chez eux. Tu veux dire que nous allons voir une photo. Donc, mundu nyonso na minute esengeli alata oyo tozobenga lokwa motako cuivre puisque ba bombe kozala ebele ba tante kozala ebele donc mwana mutu mundu nyonso pona to éliminer ba accident oyo ezoya mbala kata esengeli to bando sela cuivre yango to lakisi ba benga motako to lobeke mutu asalaki cuivre okomona ekoko panzu ya Congo azali descendant ya 5e roi du Congo o ba benga lokwa nzinga nkufu puisque parcours est à Moulay. Tu peux aller dans solo que les bandes de la Mokili bandé la forêt équatoriale, Batona Bakenda qui tire comme ça là, Éthiopie et Égypte. Après, va retourner pour nous faire la vie au royaume Congo. Et le royaume Congo est chité dans 1500, au tombé en 70. Babikolo nyonswana bapanzani ba otobenga koko kiamfu ake kosala bandundu otobenga koko mwata yamfu ake kosala katanga ye mutasali descendance ba chombe koko ilungambi di koko ya baluba ya liboso donc baluba esengeli bayeba ke Maroc obiso tozali ezali territoire ya baluba donc bakolo Maroc eza baluba donc baluba bautaka na Égypte bazali ba milâtre o bayaka awa ndamu na bango bakitaka bake ko évoluer Congo Kinshasa puisque Congo Kinshasa tongami na 1882 ndeki Kinshasa botami kuna na kitambo mais avant Kinshasa banda to uti na kata royaume Congo après chita royaume Congo nde ba tribu onyo su tozo mone bibi plus ou moins 449 tribus yango esali naissance ya Afrique mobimba. Vraiment un grand merci hein pour la bosalité bango tebele na bandeko nyonso bozolanda biso hein privé malombo sans oublier hein oya mandeko Abel la bosalité Jogo donc on a Guélom Ndengele. Merci de bandeko nyonso bozolanda biso na Sidi Moussa na Belgique na Casablanca na États-Unis na Congo Kinshasa donc vraiment un grand merci na bino tuna bide koko mo mbote ko to ko dans la souka. Bon mbote na nga na na plaisir ya koyebisa polele te baninga nyonso baolanda biso baza mokili mobimba tobeda ke 510 millions de kilomètres carrés donc na pesi bango nyonso bambote bato basali effort ke biso lelo tomoni pe na présence ya ba maître ba sportif ba maître Chebwe ba maître vraiment ba ebele te mais masolo eza ba koko non tant to loba ke tango ya bayindo elingo loba ke esprit ya ba koko e bandi ko lata bana na bango pona ba bwaki sa makambo ya na colonisation tozonga na kibobiso donc kibobiso
yango ndenge te délivrer biso c'est que comment on a délivré na makambo etali politique te puisque la politique toloba yi déjà que eyaki kuya na bakolon pour na bapesa biso orientation ya mode de vie na bango mais sikoyo ekomi sikoyo mutu mwindi fois c'est la mode de vie na ça veut dire na kati ya changement de fréquence il faut mutu ayeba ke koloba ezali fréquence donc soki bayeli yo Elohim bayeli yo nde fréquence ya ba européenne mais biso fréquence na biso eza nzakumba fréquence na biso eza mvideli mukulu wa bankambo fréquence na biso ezali akonga mongali fréquence na biso ezali onya shongo fréquence na biso ezali chemaunga mbunga ozomona sikoyo donc mutu na mutu il faut sikoyo azonga na fréquence na ye omoni bagene kuna bayebeli il faut bazala puisque esprit bakoko déjà eza na révolution ya sanza puisque tokuti kosala fête moko le 15 avril elingi kobaka chaque le 15 avril tozaka na fête ya sanza babengi yango fête ya oyo tozokobenga lokola ya fécondation donc na kati ya fête wana ezokofaire varier makanisi na biso mpona to raisonner tokota na kati ya bozindo ya mokili totumola basekret oyo ezalaki caché ça veut dire mokili ekokufa te mais délivrance moko ezoya oyo ekorenverser monde tout entière mpona kolakisa sikoyo ke mutu mwindi kutaka bapesaki responsabilité agérer mokili na mayele ya nzambe mais lokola responsabilité wana babotoli yango mpe bapesi ye oyo tozobenga lokola foi moko en Christ yango lelo akomi kotelengana sikoyo po tolonga na kati ya kotelengana donc il faut tobwakisa makambo wana nyonso teke mopepe moko boye ezoya koréunir force ya mutu mwindu mpona alongwa na kati ya minyololo oyo eyaka depuis l'époque coloniale. Maman merci hein, merci tokomi na suka ezalaki oyo ya bino émission tango ya bayindo donc vraiment toza na tango ya bayindo merci bolanda tango ya bayindo merci. Beta mondenge oya na tembe na kimbango beta mondenge oya na tembe na makipa beta mondenge oya na tembe na komore beta mondenge wana kongo nego wapio baba mala wapika kemo pepe mula mabanga ekekele nayo wana kongo nego wapio baba mala wapika kemo pepe mula mabanga ekekele nayo sana tembe na bokoko beta mondenge sana tembe na muloba beta mondenge ya sana tembe na komore beta mondenge tembe sana kokosola beta mondenge mana kongo ndeko wakio mala wapika kemo pepe mula mabanga ekekele nayo mana kongo ndeko wakio mala wapika kemo pepe mula mabanga ekekele nayo sana tembe na kibango beta mondenge sana tembe na bakoko beta mondenge sana tembe na komore beta mondenge sana tembe na bakoko beta mondenge mana kongo ndeko wapio mala wapika kemo pepe mula mabanga ekekele nayo moninga ndeko wapio mala wapika kemo pepe mula mabanga ekekele nayo aya sana tembe na bakoko beta mondenge aya sana tembe na kibango beta mondenge sana tembe na komore beta mondenge sana tembe na changani beta mondenge mbote na bandeko nyonso oyo batambwisi matambe na bango mpona kotia esika oyo tozali nzambe abakoko na biso azwa vraimen lokumu donc topesi bino nyonso boyei bolamu na nkombo ya nzambe abakoko na biso na mokolo ya lelo ezali mokolo ya esengo ezali mokolo oyo bakoko bavandaka mpona kotombola lokumu ya nzambe oyo alakisaki bango binongi ya likolo na se yango wana balobaki ke ngonga oyo mpe biso bagene tobanda kosangana na makanisi ya koyeba nini mpo bakoko na biso bazalaki na yango yabedi biso toza na religion te mais tozali ka lisanga ya bato ya mayele oyo tozomeka kolakisa na kati na biso bilenge ke lelo so toyebi mpasi oyo bakoko na biso bamonaki nde tokozwa makambo ebele mais so toyebi yango te tokotelengana ta lelo libota na biso loposo moyindo ya mokili momba ezotelengana ntango nyonso donc tozali na ngonga mingi te par rapport ya ba distance ya baninga mosusu bauti misika mpona kopesa bango accès
bazonga na kimia tolobaki lelo ezali mokolo oyo toliaka soso donc ezali fête ya soso ça veut dire fête ya soso soso toliaka déjà chaque jour mais soso oyo biso toliaka na cérémonie oyo ezali mpona kokanisa elenge mwasi na biso la prophétesse oyo anyokwamaka mpona biso malgré lelo biso toyebi te ke bakoko na biso nde banyokwama mpona biso tokomi kotia elika na bakoko ya bato mosusu mais yambo tobanda manaka oyo toza nango lelo tokobetaka losambo tokoyemba mwa quelques chansons bino bovanda bino kaka ndenge tovandi biso nyonso mpona kotelemisa bato te mais ngamo nde nakozwa charge ya makambo nyonso puisque tobayeke ande tosangani toza ebele tokutanaka chaque le 2 juillet ya kokanisa mpasi ya bakoko na biso cest tokutana bato ndenge na ndenge bikolo nyonso eponi ikolo te eponi mpe religion te mais biso oza bareligie te biso oza kaka ke bakoko na biso bayebaki nzambe selon minoko na bango e soki biso toyebi nzambe na minoko na biso elingi kolobake tokose retrouve na fréquence na biso donc yambo tobanda mwa programme mokie oyo tokozwa 15 minutes ou 30 minutes tozobeta losambo ya bakoko mpona kolakisa lolenge kani bakoko na biso basambelaki puisque kosambela nzambe ezaka te ke okende na kati ya église donc tokobeta mwa losambo moke mpona nzambe ya bakoko na biso abatela biso nyonso tu apambola mutu nyonso oyo alongoli makolo na ye na ndako na ye mpona koya kolanda manaka oyo etali mama Kimpavita puisque tolakaki yango malgré bato mosusu bayaki bazwi mpe temps ya kovanda mpenza mingi te mpona badistance bazongizongi mais biso totikali tozokoba ambiance ya fete monene oyo tolobi ke 311e anniversaire depuis batumbaka mama Kimpavita na le 2 juillet 1706 ça veut dire histoire na biso bato mosusu bakolobake ndenge nini bango basalaka makambo oboye mais tozosala yango na base ya délivrance puisque mutu akokanisa bakoko na ye te akozala délivre te abanda kotourne esika moko mais mutu nyonso oyo akokanisa bakoko na ye ye nde mutu akokangolama mpe akozala na découverte ya bamabombani donc yambo tobanda programme na biso ya lelo topesa kaka liloba ya nzambe bomo ya seko oyo bakoko na biso ekotika ya seko na kombo ya nzambe bongola meso mwene oboyi bakoko na biso fimbo ya kekele oswani na Kongo nzala na libumu ça veut dire biso osambela tokanga misu te totalaka esika oyo mo ebimaka mais okota place nyonso puisque bakretien nde bayaki balobaki mpona osambela fo okanga misu musulman ayabi mpona osambela apesi forme na ye bouddhiste aza na forme na ye donc bato baza na fréquence na bango ntina yango lelo tosangani mpona kolakisa polele ke biso mpe tokomi na temps ya fréquence na biso e fréquence na biso toyebi yango nde tokokundola mabombani yebandela mokili banda boye ya bakoko na biso na kati ya mokili kino moi mwa lelo liloba ya nzambe bomo ya seko oyo bakoko na biso ekotikala seko mvuluzi kimbangu wakanga masambu benadio kilumbu kimosi kibeni sukula ntima mvuluzi kimbangu wakanga masambu benadio kilumbu kimosi kibeni sukula ntima yange sukule mabanga mame sukule mabanga mame ailwe ngisi wa monao yange sukule mabanga mame sukule mabanga mame ailwe ngisi wa monao watoto mbangi muzulu mbangi maoso matubanga fumunzambize imo bakaka babanzila nga mvuluzi kimbanguka kwizako kwiza kwiza sambuno fulusu kembo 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 zambia mpungu kembo siwasolwa kembo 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 Mungu baba kembo siwasolwa Zaya yoso kembela baba bakwikila muzambia mpu ngutulendo kembo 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 mvidi mukulu kembo siwasolwa solo se solo nzambe bakoko na biso nzakomba nzambe mpu ngutulendo ya mbanza velela nyamolo ibanza ndenge bakoko na biso balibinza balakisaki onyashongo tobeleli yo moi mwa lelo na nzela ya milimo minei oyo esimbi etando ya mabele ya mokili mobimba oyo yandola biso mpe okangola biso butu mpe moi kati na makama mpe mikakatano nyonso ezali kotungisa biso na kati ya bomoto oyo opesaki biso utaka lokabelaki biso bomoto oyo mpona tozala na oyo elongo tika ete kombo na omokumisama moi mwa lelo mpe mikolo na mikolo tobeleli yo na kombo ya mama Kimpavita
moko na biso o andimai konyo kwa mapona kopesa biso ndingisa enene ya koyeba lokumu pe bokasi na yo nzambi ya pumutulendo ya mbanza velela bino bakoko ba biso na nguya boyano na biso na mikakatano nyonso ezali kolata bomoto na biso na bolali pe bolamuki bopesa moko na moko mapamboli mwaye pamba te bolobaki yango kolele ete mokolo mwa lelo ezali mokolo na esengo na kati na baye nyonso o bakokanisa pasi o bino bomonaki batiaki bino fongola o monoko bakataki bino maboko pe babomaki bino bapanzaki bino etando biyike ya mokili mobimba tika ete lokumu wana ezongela biso o tondimi kokanisa bino butu pe moi pe bofongola nyonso o ekangami mpo na biso lotomo mwa bino molakisama likolo nse kati na bilembo ya likolo nse nabeleli bino na nzela na moi nabeli bino na kati na sanza pe na minzoto na zamba pe na mupepe bipai nyonso bozali koyoka biso pe bozali komona bana na bino tobotami na mutolo na bino tika ete bokasi na bino molakisama na banzela na biso nyonso tozwa eliki ya solo o bolobaki ete tokozala na bino elongo kino suka ya molongo etikala se bongola meso mwene mpo na mokili mobimba mama Kimpavi tolobaki ete mokolo mwa lelo ezali mokolo na yo tika ete elembo na molakisama mpo na kofungolela biso bizibeli nyonso makangamaki na ntina ete moko na moko akutana na manaka oyo ezali na kati ya lotomo ya kolakisa ete mapamboli ekolanda biso soki toyebi bino baye oyo bofungolaki nzela ya kolakisa biso boyei na nzakomba mpe boyei na bakoko oyo batambolaki na bosembo nyonso ya kotya bwanya ya mayele likolo na mesa tika ete kombo na bino ekumisama bokabolela biso mabota mpe bolongola biso na minyololo oyo ekangi biso ntango molai bolongola biso na mikakatano ya bokono mpe nyonso ekotungisaka bomoto na biso bopesa biso molimo ya petwa oyo bino bozalaki na yango mpona totambola na bino elongo mpe tobengana milimo nyonso ya bazabolo oyo ekopesaka biso kizunguzungu na ntina ete toyeba bino te kasi tosala oyo ezalaki na nzela te tika ete bokasi na bino elakisama na nzela na biso nyonso biso bayo tozali awa na baye oyo bazali misika bipai nyonso topesi bino bakoko na biso matondo mingi na bolamu nyonso oyo bolakisaki kombo na bino kumisama elongo na nzakomba mpo na mokili mobimba bongola meso mwene oboyi bakoko na biso fimbu yake oswani na kongo nzala na libu totondo ezali esengo mingi noyo tokutani lelo nde tolobaki ete tozali na ngonga mingi te oyo esangisi biso awa par rapport ya mboka pe ya bato mais tolobaki ete lokola bakoko bazali kati na biso bakopesa biso manaka ebele mais mpona kokende na lombango tokoloba ete mokolo ya lelo ezali mokolo ya esengo ezali mokolo ya mapamboli ezali mokolo ya kokanisa pasi ya bakoko na biso banyokwamaki ntango molai mpona ngai na yo tobikisama elingi kolobake soki lelo biso tokangami kaka tozokanisaka bakoko ya Israeli nde banyokwamaki mpo na biso elingi kolobake pasi ebanda kolanda biso mais soki biso totiki kokanisa bakoko ya bato mosusu tokomi kokanisa bakoko na biso moko pamba te bango nde moto banyokwamaki bango nde batiaki bango singa na kingo mpe bamemaki bango na mikili bipai na bipai bakendele bango na Guadeloupe na Martinique na États-Unis d'Amérique na Canada na France na Autriche donc toza éparpillé partout yango wana bakoko balobaki esinga mutolo wana ekopanzana te ebanda kolanda biso nyonso na magnétisation na yango mpona kozongisa biso na même fréquence elingi kobaka mokolo lelo ezali mokolo ya fréquence ya bato na bato fréquence ezali nini fréquence ezali ke soki lelo tomoni bamusulman bazolobela nzambe kombo ala elingi kobaka baolanda fréquence na bango so tomoni bachrétien bazolobela nzambe kombo oyo tozokobenga lokola Elohim baolobela fréquence na bango mais biso olobi ke nzambe aza moko mpona tous les peuples du monde mais chaque peuple azali na kombo na ye na esaleli na ye donc makambo biso toye nango yango wana mais mpona kolakisa siko mabombani ya mokolo ya lelo oyo tolobi ezali 311e anniversaire puisque mama Kimpavi tolobaki azalaki muyaka abotami na 1684 kuna na kati ya royaume Congo et na 1706 na le 26 juin 1706 azwaki prophétie ya okekozwa mwana ya mobali na kati ya zamba mwana wana nde babengi Mvuluzi Kimbangu oyo lelo bato bazolobela Kimbangu ça veut dire mama Kimpavi nde aza moto ya liboso oyo alokotaki mwana ye na kati ya zamba mais ntango ayaki na ye na mboka basango ya catholique tozalaki lokola na monsieur Lorenzo babengi Laurent de Lic na monsieur Bernardo bango nde bapesa ye ordre ya kokanga mama wana na le 29 juin 1706 alaki vierge âgé de 22 ans elingi kobaka so babeta masolo ya Jeanne d'Arc oyo mundele atie na TV amaske biso elingi kobaka Jeanne d'Arc ezali mama Kimpavi mais bango basali film ya lokuta balakisi biso ke Jeanne d'Arc une toute jeune fille n'écoutant que la voix de son cœur. Donc, elingi kolobaka masolo babeta ke za masolo na biso mutu na mutu fois luka azonga na fréquence na ye mais makambo oyo tokosukisela a ezali nini bamindele babete biso makambo ya baplanète na kati ya baplanète
balakisi biso na bafilme selon bango. Pembe na sanza awasala observation ya sanza pona koyiba manaka to pe ba secret o eza comme ba revenu o esprit divine ya nzambe o eza na kata siège ya sanza et pe sa biso pona to vivre na yango yango moni ba mindele ba osala biloko mbangu mbangu awasa ba couvese e ko sa biloko mbangu mbangu biloko ato bato ba olia eza poibe e obebisa biso nzoto mais so biso to ko tsuko na fréquence ya esprit na biso ya bato mwindu o ba na kata sanza ndeto bantu osala sikoyo ba biloko moko ya kitoko o ekoza pe durable. Soto leki na planète sanza tolobai ke sanza za mukie akota na mabele mbala 50 fois mais mabele kokota na mo imbala 1500 000 fois c'est que mo eleki mabele na munene mais mai euta na kata sanza donc ko to kutana na mate ebele o ezo ya liboso ndeto bando comprendre makamni obiso tozoloba mais soto komi na o to benga planète Mars. C'est à la planète Mars, tu l'as vu que Mundele a un esprit, au bazar de la planète Mars, Moutoumou bazar de l'esprit, au bazar de la planète Mars. C'est que la planète Mars, on a tout le siège. Mundele a un mot Mars. Mais tu as un siège avec esprit, c'est que biso esprit na biso a tout le monde, quoi, il y a planète Mars, il y a tout le monde, comme on a Kuku Pemba. Kuku Pemba Tolobagi, Azali Koko, il y a tout le monde, Aliboso, Oyo, Abimisli, style, il y a Badred, na Otozo, style, il y a Suki. Oh, le loba, tu vas comme Barasta. Pe bazotambo nango bamisu bakomisango religion c'est que na 1600 Kuku Pemba abimaki na Belgique abimele ba mindele ko déclarer makambo ya mabele na biso ndenge lelo yo tozonyo kwama bitumbezo ningana partout tozoka ba combattre pe batundenge na ndenge donc elingo lobake ba koko nde ba bandaka déjà kolandela makambo bandaka pona kolukela biso bonheur o tozoka ekozwa. Soto yebi bango nde tokokundola makambo ebele seke mokolo ya mardi tolobi ke mardi ezo représenter planète Mars. La planète Mars tolobi biso dans l'esprit na biso bato mundu babengi ye Koko Kuku Pemba abimela ba mindele na 1600 kuna na Belgique bakata ye mutu pe batia yango na musée mais mutu wana elimwaki na Belgique ekenda kokundama na Kikwiti kuna na bandundu na Bulambemba mutu wana bande kundama tilelo ekutaka ba jeune plante bambila na tilelo ekola raté etikala bongo yango tobike bakoko na biso bazana biso na bomo na seko tozwi planète oyo babenga Mercure tolobika ba mindele kuna na Mercure na bango bazali na esprit oyo tozokobenga lokola Michael. Ça veut dire Michael, tu vois qu'il y a l'esprit à Kanda, dans l'esprit à moto, il y a une guerre, tout quoi dans la carte à Mokil. Mais biso ben la carte à Mercure, na biso esprit, na biso quoi dans la Mercure à Mutumundu, tu as le là, na bakoko na biso au batambolaki na divinité. Tu tangaki tu vis tu as 966 ba na basi au babundaki, ava ba na mibali baya. C'est que na ba na basi 966 tu otanga mama Wanzile, mama Kimpavita, mama Nyamega, mama Otozo benga lokola Ngalifuni, mama Ngabe. Et maman otozo benga lokwa makeba mama Kimpavita oyo asangisi biso mukolo lelo ça veut dire nambulus kimba mpe bakoko baze bele o bazana mukolo wana ya Mercure na biso batu mwindu mukolo ya jeudi bamindele ba osa la planète Jupiter ezali planète oyo ebimisa mbongo na kati ya mokili mbongo tozolia ya papier donc mbongo tolia ya papier euti na Jupiter na ngamba bamindele bazana esprit na bango kombo na Chadikiel pe mususu kombo na Chafkiel. Mais biso na kata Jupiter to bando okuta ndena bakoko na biso nyonso o basali ba descendance na biso bazali bakufa te puisque ndeto bota makasinga mutolo na otomba kati bakunde yango bakoko ndeto bakozwa singa mutolo wana babombi en place bazali bazomona biso so ba bouger yango bayebi ke yoza en France bayebi ke yoza États-Unis bayebi ke yoza ali bipai na bipai elingo ba makambo to zo luba to luka to comprendre puisque so to comprendre te vitesse to zo ke na yango to kobeta mabaku ebele. Voilà, si ça te relève, tu as vu, mukolo ya jeudi, tu as vu, ezali Jupiter, bamide ba osela la Chadikiel, mais biso atobi que tu as benga ba koko na biso nyonso o batali ba secret ya bozui. Donc ba mona nem tu as contacter ana mukolo ya jeudi comme planète Jupiter na biso. Tu as vu o tozo benga lokola bénéfice ya mukolo lelo. Les bénéfices ya mukolo lelo ezali reconnaissance o tozo sa ndé to sala déjà vidéo en direct to lobai que mukolo lelo ezali zwata 2 minutes à pamba. Kanisa pasho ba koko ba monaka. Puisque ce que je pas cité, mais on a tout le monde a pété, mais ils sont aux États-Unis, ils sont en Suisse. Mais ils ont comme la nationalité, au milieu de place où ils sont, ils noirs américains. Tous les jours, vendredi, tu as la planète Vénus. Planète Vénus, tu as les étoiles. Étoile, on a 5h30 pembe na sanza, et on a la planète Vénus. Et la planète Vénus, là, on a des musulmans,
n'était na sanza likolo mosquée na étoile wana c'est ba la puissance ya sanza ba la puissance ya étoile et on demande fait à Ramadan avec salama balande la révolution à sanza c'est que sanza zaka moko mais bat na batu ba so parti ya ba puissance on nzamba tena kati pour na ba la makamu na bango eza makambo gindo kité malgré ba gindo ki ezali malgré ba fétichisme ezali mais makambo obiso to loba ezali na point divine ya relaxa biso ke bakoko nde mutu basimbi bizibeli nyonso ya mokili et on to bina Venise na biso batu mwindu tozali na esprit na biso kombo na ye mama koko nzinga ça veut dire mama koko nzinga to ça le fête le 17 décembre oyo to ça la fête na ye po azali mwana mwasi oyo apesa mboka na biso kombo Congo donc to babengaka Congo o tozo bunda ya biso nyonso ezala mwana mwasi nde mutapesa ka yango kombo na ye mama koko nzinga ya zalaki na tribité puisque ne bande ya mokili bato babanda na forêt équatoriale tribu ezalaki te ba tribu botami na ba parcours tant bato bandi ko panzana c'est que ba o ba beta li solo ke mokili banda na jardin d'Éden ba prouver ba o ba beta li solo na biso to bi ke mokili banda na o to benga forêt équatoriale to pesa pe ba preuve ya makambu nyos tout par rapport ya connaissance ko ba ko na biso ba pesi biso c'est que ba koko ba yekat na biso bilenge ba lobi ke église ekokufa biso to ko sangana to ko tombo lokumu ya nzambe ya mpumu pona osukisa manaka na biso to lobi nini tobi mukola lelo ezali mukola esengo toyambi mutu nyonso na boye ibolamu matondo mingi nzamba akoko na biso azonga na biso na mupepe asika toliko bakendele tozobima awa toloba yeke biso nzamba tu ya ba église te mais tozobima siko na mupepe asika o mutu na mutu a fonctionner na yango par rapport ya bolamu moko o bakoko batiela biso baloba yeke génération o ekoleka te tokozwa yango pona ba remerciement to remercier baninga nyonso ana kati ya Maroc on va soutenir biso na misala ba makambo ndenge na ndenge nyonso moralement physiquement mais ko to libanda to loba yike tozali ngai moko te tozali na baninge belé o basali effort wana ke pour lelo biso to vanda awa to sangana bazali na babikili ndenge na ndenge to pesi bango vraiment matondo mingi nzamba akoko na biso abakisa ya mingi koleka par rapport ya libota o tozotonga to loba yike tozali na Koko Songe na Grande-Bretagne nzakomba aza na biso nkomsu pe tozana ensemble soit awa soit na Londres soit bipai na bipai nzambe abaksela biso ya mingi na bokasi oto lakisi pona kobimisa lokumu ya bakoko na biso pona to vandisa batu boye ça veut dire batu bango yo tozomona soki tomoni baninga basangani awa na Kongo ya nzambe bakoko na biso pona kosepela manaka mama Kimpavita elingo bake bino nde botie bokasi wana donc nzambe vraiment apambola bino na kombo ya nzakomba na kombo ya mvidi mukulu na kombo ya Onyashongo topesi mbote kuna na mama Mbanga nzambe bakoko na biso abakisa ya mingi koleka na makambo nyonso oyo tosali mpona kolakisa bokasi ya bakoko na biso elingo bake soki biso totie makoki te mpona kotongola lokumu ya bakoko ekozala pasi mpe tokozipa bakoko na biso topesi mbote mpe matondo mingi na mama Otembe Koko Shemsi Bantu nzakomba abakisa ebele na bokasi oyo bosali mpe tosali biso nyonso elongo mpona tovandisa bato boye lelo oyo tosepela lisusu kokanisa mama Kimpavita topesi mbote na mama Vita tolobi ke ngoni ya pe nzakomba abakisa lisusu ya mingi koleka pamba te biso nde tosangani na bokasi ya kotombola lokumu bakoko na biso donc tolemba te tozala nango ntango nyonso pamba te tobungaki mais lokwa tokomi kozonga ekozala mwa pasi mais ntango tokozonga na nzela tokomona ambiance wana ndenge ozongela biso ebandeli nyonso ezalaka pasi donc lokwa ebandeli ezalaka pasi mais ntango bato bakomprendre nde tokofungwama na makambo minene oyo ezozela biso liboso donc bakoko ebele koko kabamba kuna na États-Unis d'Amérique topesi toujours matondo mingi nzambe bakoko na biso abakisa lisusu ya mingi na bokasi oyo tosali mpona lelo oyo mokolo lelo bato basangana na kombo ya mama Kimpavita donc ye moko nde aza na biso apongola mopepe na ye oyo alobaki ke tokosala 7 fois te to mpe oyo tozokobenga bafeti sambo ekoleka te nde tokomona mbongwana ya makambo c'est que mon pépé makasi ezoya ko changer makambo mais mon pépé ana ezoya na kombo bakoko na biso pona toyeba nini oto sengeli tozala na yango pe nini oto kolengela pona mabota na biso donc mokolo lelo eza mokolo ya soso tolobai ke mutu nyonso akoya tokokabola mwa mukie ezali pasi po batumbaka bato mais biso lelo tozolia tozoseka ezaka bongo ndenge lobama ke pasi ya bato akala ezali bolamu na biso donc na sepeli vraiment makasi na bandeko nyonso ndenge
ozwaki lolaka mpe tomonani na baoyo baye na baoyo bazongi déjà na baoyo mpe bazwi na temps koya te peut-être baza na banzela biso tozokoba toujours ambiance so tosilisi bakokabola mwa oyo tozokobenga lokola bilei mpona mutu nyonso oyo atiaki makolo na ye awa mpona azwa mpe bilei na ye soki ozonga nango ndako azongi nango soki akolia awa ale awa toza toujours na mabele bakoko na biso nde tolobaki ke Maroc oyo tozomona eza mabele baluba dans baluba bautaka na Egypte bayaka awa moko tokofungola page ya makambo wana nde tokokomprendre sikoyo ke baluba bazali mpe na kati ya bamétissage donc nzambe bakoko na biso azala na biso elongo makambo oyo tozoloba ezali makambo oyo biso toyebaki te mais biso toyebi mingi oyo baenseigné biso na baklasse oyo balakisi biso epai ya bapaya yango tolobi ke tovivre na mode de vie ya bapaya ya bacolonisateur mais sikoyo tolingi tobanda kozongela mode de vie na biso esika oyo tokokangolama eza bakonzi baza na Congo eza bakonzi baza na Afrique mopepe oyo ezwi kooblige bato nyonso bazongelaki bobango mpo na nzela efungwama soki tozongi te nzela ekozala bloke ti tokozonga donc baoyo bakozala na tembe totala kaka tolamuka totala ndeni mikolo ekende me tolakaki déjà ke fin du monde eza te mokolo lelo tochange de fréquence ya mokili topesi matondo mingi tokoyembaka banzembo mibale ya mama Kipavita mpo baservir motu nyonso na esengo de façon azonga mpe na esengo bakoko na biso mpe nzambe bakoko na biso abatela biso na nzela nyonso tokotambola Makipavita lele makipa mama Makipavita lele makipa mama na mbanza Kongo mindele batumbaki yo mama lelo na butu tokutani ungali kipa lelo na londende tomonani nga na yo kipa Makipavita lele makipa mama Makipavita lele makipa mama na mbanza Kongo mindele batumbaki yo mama lelo na butu tokutani ungali kipa lelo na londende tomonani nga na yo kipa ezalaki nelenge mwasi kombo na ye Kipavita ezalaki na mama moko kombo na ye Kipavita bamindele bakangaki ye batumbaki ye na mwana na mukongo le 2 juillet 1706 bakangi Kipa batie ye na moto ya koni na ngombe bubulu Akipa lobaki mwana kozonga kati na bato Akipa lobaki mwana kozonga kati na bato Akipa lakaki mwana kozonga kati na bato Akipa lakaki mwana kozonga kati na bato Mbulus kimbangu jantungunwa Mbulus kimbangu jantungu le 2 juillet 1706 bakangi Kipa batie ye na moto ya koni na ngombe bubulu abana Kongo boyeba mokolo monene oyo abana Kongo boyeba mokolo monene oyo Akipa lakaki mwana kozonga kati na bato Akipa lakaki mwana kozonga kati na bato Mbulus kimbangu jantungunwa matondo mingi mpona mokolo lelo tosuki wana eza bandeko baokupe baninga mpona kokabola biloko komsa tozwa mpe temps ya kotika esika de façon tolengela mpe manaka ya babisika na biso tozali donc matondo mingi nzambe bakoko na biso abatela motu nyonso totondi vraiment na kombo ya nzambo Komore beta mundenge wana kombo nego wapio kobo mala wapika kemo pepe mula mabanga kekele nayo wana kombo nego wapio kobo mala wapika kemo pepe mula mabanga kekele nayo sana tembe na mokoko beta mundenge sana tembe na muloba beta mundenge Beta mundenge,